mabota na mabota bangoya awa koluka ngai nzambe ndenge ezali na bomission na biso awa na kiti litunga tokovandaka na moto pe tokobetaka masolo na biso titongo ndenge kozalaka kasi lelo toli mpe koyeba culture ya kiti litunga bango bakovandaka ndenge nini tokomonaka bango mikolo bana bamama bapapa bilenge bango bakovandaka na moto kasi tomekaki komema makanisi na biso mosika lelo etindi biso lisusu tosola na papa Rodrigue Mavungo. Pourquoi bango bakozalaka toujours na moto butu mbimba tokolekisaka yango na moto yango elingi kolimbola vraiment nini totika la branché awa na Africa Kimbangu télévision toujours na boso tata Kimbangu na ba révélation na ye azali ko révéler à travers bana na ye oyo atodisa na ngoya molimo centre po ete basala mosala na ye yango biso pe tobiete na Africa Kimbangu télévision tokotika te tokokende toyeba bosolo yango nde mimaki biso na mboka kiti litunga kasi ekosepelisa ngai malamu ete ngai na yo tozwa émission to partager to commenter to benga ekozala vraiment malamu mingi totika la brancher toujours na bosolo ya tata Kimbangu. Papa Rodrigue mbote na yo encore mbote papa Splendeur santé za ndenge donc santé vraiment na ngolu ya tata Simon Kimbangu tena neza na bien très bien santé za nango bien na ngolu ya yeme mokonzi abule papa Simon Kimbangu. Papa Rodrigue, ça fait déjà une semaine que tu as un peu de temps. Kasi, tu as un butu na moto. N'aimerais que ça mon analyse na comprendre. Tu as comme on a bandako. Tu peux que là n'est pas bandako calme. Mais tu as la carte toujours na moto. Mais tu as biso sur la longue kiste na ngao na ibiki na remplacer tu as na ngao. Tu as la biso ka na moto. Mina kolala la moto chaque jour toujours mona bana mikie mikolo yango vraiment ilingaka kolimbola nini ya solo peza papa Splendeur motuna na weza malamu ndenge kaka toza koloba moto d'abord eza eloko moko eza naturel na flamme eza kopela na ozomwa exemple Moïse pour que nous bimisa bana Israël na boumba tango atiali koboma enani mota Egypte akimaka akena zamba isi akene kobokola bampate po azonga akene kobikisa bana Israël amonaki moto eza kopela na mwanzete soko moto ezali elembo ya nguya tata Nzambe le fait o itumbaka OK elembo wana soko tozalaka toujours na pembeni ya moto elinga kolakisa ke tozali kaka pembeni ya ngolu to ya nguya ya tata Nzambe donc ezali en signe oyo tokolakisaka po na biso papa Splendeur il y a 10 ans depuis que je suis ici bandako muni mo bandako ekokana na niveau na biso mais sur ces 10 ans je ne pense pas que tolala des mois na ndako. Et la période vous là yo mo za témoin couleur au mona kiango ya on a bike mabondeli soko sengi na yo na kondima sur place Dieu doit te répondre ndenge jour wana to singa ki mbule noka te po to saki yawo inoka ki na ngopete ti tango to sisa ki ba posa na biso to sengi papa vula inoka po to solo na ba anana na sambo po ezo mbule inoka ki voilà moto ezali elembo evola kisango ya tata mulusa mais bangunza ya kala azali kokota na moto batie moto monene mbunda ebeti omona ntumwa akozwa molimo akote na moto akobanda kobenga bandimi baza na kati oyo aza na mbeba te oyo aza na eloko moko te okota na moto oke kopesa mbote ngoya ya molimo sana elembo wana tokolakisaka parce que biso posa na biso elika na biso ezali ke tata molimo santo akosalaka na biso ntango nyonso mpe tolinga kolakisa moto nyonso amitia ndenge tozali po tokokolonga bitumba ya satana. Ok, alors moto eza na basens ebele
eza même na kala bakoko na biso avant bavandela likama batie moto même au sein de l'église du Mangiste bandeko na biso ba pied gauche batiaka mpe bamoto ntango baza na veille baza kokengela bakotia na poste na bango wana tomona ngwata na kamba poste ya ba gauche moto pela moto ezali que signifie que moto wana ezali kolakisa la puissance de l'Éternel to ndenge moto ekopelaka ndenge wana nguya tata nzambe ekopela alors siko soki osadapte mpe na nzoto na yo omitie yango ezwa moto ya molimo ya oyo ya bakoni te oyo ya bakoni okozika nzoto na yo ose purifier ezwa mpe moto ya molimo okosenga likama se place ozwi yana voilà. Matondo mengi papa Rodrigue ya komona bozeli kosala pasi komona bandeko na biso bamama bapapa toujours na moto biso moko nyonso oyo tomikotisaka kaka na moto kosenga moto ntango nyonso me na papa Rodrigue eloko nini emotivaka bandeko bana oyo baza mike baleki na biso toloba nini oyo ekomotivaka bango toujours bazala na yo elongo bakima na bango te po biti ya obokolaka bana bitike effectivement tomonaki baleki na biso tosololaki na bango esengaki tosolola na bango kasi motivation na bango ekozalaka nini mpona kopusanaka penepene na yo mbula ya bino moi ya bino malili ya bino toujours libanda. Merci beaucoup papa Splendeur. D'abord na mikumicité bato bakopusanaka na ngai d'abord batalaka modèle na ngai modélité etamboli na ngai elobeli na ngai evandeli na ngai soki naza trop méchant ke nasimba shikote moto akoya moi bato bazala na esengo na ngai ezali te ce qui est vrai ke namiyebi ntango papa Simon Kimbangu abenga ngai namikitisa lolenge wana yango pe nalakisaka bango modélité wana oyo tata Simon Kimbangu alakisa ngai yango pe nalakisaka bango bolingo mibeko misala oyo tata Simon Kimbangu alobelaka ntango nyonso yango nalakisaka bango lokola bameka bamonaki eza important kovivre na modèle wana yango esalaka ke tala bamama mikolo bajeune fille ya de jeunes femmes ici bako kobima na bango bake kopalanga na bango na mokili basala nyonso balingi mais bavandi ce parce que modélité oyo nalakisaka bango effectivement bavérifiaka ezali yango namema bango na nzela ya nyamunyamu te yango wana bazalaka vraiment na affection ya kovanda na ngai parce bamona etamboli na ngai ndenge natambolaka etambola mpe yango nakolakisaka bango. Très bien pa Rodrigue na yo nde tozoprofite mingi ya koyeba mambo ezali spirituel na sujet na biso tozalaki nango na mikolo uti koleka ezalaki moto na bonzambe te mpe ezalaki ngonga mwa bakestion etikalaki oyo tozotuna na mokolo malelo esunga ngai esunga na bandeko bazali kolanda biso na minute oyo na bemission elekaki olimbolaki biso malamu ososolisaki biso kasi ezali na babiloko moko mpe etikalaki ndenge nini moto akoki komiyeba ete ezali na elembo ya tata nzambe petre ebele mpe baza na belembo ya tata nzambe baza na bango kaka wayawaya sikoyo ndenge nini moto akoki komiyeba ke ngai nazalaka na elembo ya tata nzambe napusana nasala pusana. En tout cas eloko wana eza nango facile. D'abord moto oyo aza na elembo ya tata nzambe na mokili oyo azalaka na kimia te satana kotikela etan te. Première chose soki omoni ke yo moto ozali na bitumba tout le temps ozali kobundisama il faut oyeba directement ke non soki nazali kobundisama mpo nazali ya tata nzambe mpo molili na lumière elinganaka te omoni ntango totie moto molili ekibi mosika ntango mwinde ezali molili eke mosika omoni bitumba ya lumière na molili mais nzoka ande au cas que minda oyo ediminie aza facile mpe molili aye na ye elingi koloba nini soki yo mwana ya nzambe ntango omeyebi koza mwana ya nzambe oboyi kotambola lolenge oyo tata na yo aza kolinga moto na yo ya molimo dans le temps eza kokita satana mpe aza na facilité ya koatteindre yo voilà omeyeba koza mwana ya nzambe eza facile. D'abord bitumba
ya mibale ndenge oyo yo kobanga nzambe ndenge yo mutu oyo arespectaka tata na ye po ayebika sa papa na ye moni abiki ana osala bote wana papa na ngai soki asiliki osala malédiction nde mpe mwana nzambe azali akoyeba kifona tosa oyo papa na ngai alingaka mais soki mwana nzambe olingi koadapte oyo ezali ya papa na yo te papa wana akosepela te akotorture yo bana ya nzambe totikaka koimite oyo ezali ya biso te ata ekobo oyo sokomona soki oza na nature wana te omoni ntango bandi koimite yango okoma motu moko bakomi kobenga yo ndumba ozala so na contrôle oyo eza nature na yo te nini okosala obandi kosala kindumba moko ya bosoto po eza nature na yo te ozo koadapte biloko oyo eza d'origine na yo te ezala na biso mibali voilà ata oza koluka mbongo soki okomi koluka mbongo eya ebele obandi kolukela yango na nature eza yo te sukasuka okomi liboma voilà okomi wende osekaseka na balabala mpo na nini olukeli na nature na yo te me nzoka nde biso fo tolukaka na nature oyo ya biso na tata nzambe soki apesi yo 10 francs yango wana ya yo supporter avec ces 10 francs là voilà alors facilement okomiyebaki naza mwana nzambe okomeka boye négatif okomeka boye négatif mpo esika ozali mwa ezala ya yo eza te très bien papa Rodrigue ndenge nini mwana nzambe yakoki koaméliorer vie spirituelle na ye eza aussi facile mwana nzambe po améliorer vie spirituelle na ye d'abord eloko ya liboso komikitisa très bien ose simplifier okoti na mabondeli siko komi communier na tata nzambe okomi proche na ye révélation toujours ekoyela yo ke soki nasali boye eza mabe une fois nazongelaki yango mpo na nga moko en vérité papa splendeur vi na ngai mobimba na miyebaki ke naza na elembo ya tata nzambe nazalaki moto moko ya kotambola na ndenge ya malamu te natiaki mwa négligence moko boye nakomosala mwa négligence moko boye oyo ememanga mpe quelque part namona lokola moto moko ya ntina te mi ntango nasosolaki na mizongisi mpo nazali ya ye nazali oyo nazali lelo ndenge nalobaka mpasi oyo eza nango ya nzoto me molimo ezala toujours na esi oyo mpasi oyo eza nango ya nzoto 10 ans olalaka libanda ezaka mpasi ya nzoto me molimo eza vraiment fort. Merci beaucoup nakolala libanda na bino bozosalaki mabondeli na bino eza mpe kopesa kimia na bato mosusu baza na mpasi mais na part Rodrigue eza likambo moko esalaka nga mpasi ya kotala Satan to mpe ndoki mwana Satan quoi mwana Satan aza ndoki non aza na capacité ya kolia mwana na nzambe aussi longtemps que nzambe nde aleki Satan na puissance mais na pourquoi pas mwana nzambe mpe to arrivera te kolia mpe ndoki moi mpe na ndoki azomerde nga trop aza mpena to poche nanga azokombattre nga mingi mais bana nzambe tozalaka na capacité ya kolia mwana ndoki te place wana oyi koyisa biso nini est ce que tozalaka na capacité wana biso nde tozalaka na négligence to ndenge nini omoni motuna na yo ezali Satana akonyokolaka mwana nzambe mpo nini mwana nzambe akonyokola Satana oui nakolia epi directement kolia te kolia so tolobi kolia ekomi sens moko différent donc ko Satana ndoki aliaka mwana nzambe parce que ayebi ke mosuni ya moto eza bilia na ye mais siko mwana nzambe oyekola no kolia eloko wana te kolia ngo ndenge ko sens moko na korépondre eza yango biso moko bana ya nzambe tokopesa Satana faveur po Satana anyokola biso do nalobaki yango koadapte eloko eza nature na yo te yo ozali ya tata nzambe ntango oye na mokili olingi otika nature oyo ya yo moko ya bonzambe okende koyekola nature ya bosatan ntango yo oke koadapte biloko wana nini bakosala bakotortire yo parce que olati varese ya équipe na yo te omoni yo ozali joueur ya RDC ntango oke na stade oke kolata varese ya Barcelone bakotango joueur ya Barcelone otango bato bakodécouvrir yo ke ofraude varese nini bakosala batafuni yo faiblesse soki Satana akobomaka biso bana nzambe biso moko tokopesaka ye tokomaka faible
ibundeli na biso kaka ezalaka mabonde kotosa mibeko ntango oza kotosa mibeko okomi difficile pour Satan molimo Satana et attendre yo moni na mutu tozala na mingo mibale elobaka mona ntango ozotambola nazo exemple na biso mibale na jeunesse non oza kotambola omona fille moko aleki liboso na yo molimo moko eyoyisa etala na nsima omona mpe esprit etindi po otala yo molimo mosusu eyote okika ye te omoni eloko wana me mingi tolongisaka molimo ya Satana tolongisaka molimo ya Satana faiblesse na biso place wana azali omoni ngai mwana moko bandoki oyo nazalaki kobomba kasi tokokende eloko wana bato nyonso balobakaki ndoki ebikaka te nakolobela eloko c'est yango wana profondeur ya mosala tozali na yango awa j'ai beaucoup des enfants qui fils sorciers bazali awa ils sont aussi ah oui maintenant lelo oyo baza bandimi ya tata Simon Kimba baza kolakisa mpe bilembo ya bonzambe tokota mpe na mabondeli elongo abondeli mpe moto abiki moto azala facile mpo bazwa ye na ndoki oyo aza faible na mabondeli surtout mwana nzambe so oza mire na mabondeli ata ndenge ni Satana kokolonga yo te ntango soki oza peu fort na mabondeli ntango Satana koya mabondeli na yo wana ekoatake ye akozoba shoke omoni biso meme ndenge omona kao na ngai yo soki olali oloti ndoto ngani tobundaki na betaki nkao akei nous avons des réalités wani fort na mabondeli oza makasi na mabondeli Satana okosaka na yo te so oza makasi na mabondeli d'accord bande wa frère manque télévision biso mo te ki mama patience kisangi souci na bino yango wana toli kosala toujours mosala tozala makasi na mabondeli tolonga monisana bandeko kisi litunga bazali bandeko oyo bamipesa nzoto na molimo mpona kosala mosala ya ngana eta molimo change papa Simon Kimba kiangana tambola omona makambo yango biso na Afrika tomekaka kotambola po ete todécouvrir makambo oyo mpe ekolekaka na baintérieur yango lelo oyo tosurtrouve na kiti litunga tokomona peuple moko awa peuple yango bamipesa mingi na mabondeli bakolalaka toujours libanda mpona likambo oyo kosenga na bango epai tata molimo centre mpona kimia ya mokili mpona babeli mpona bato mpe baza na prison kasi ntango ozali bien tobwakaka miso na baoyo mpe bazali kosenga mpona kimia ya mokili mabondeli na yo mabondeli na nga mabondeli na bango ntango ekosangana yango ekopesaka kimia na mokili ndenge papa molimo centre olobi ete tozalaka makasi na mabondeli mondimi makasi na ye ezalaka na mabondeli. Merci beaucoup papa Rodrigue tokokontinue na biso mpona na ndenge tokolalaka libanda mponga moko mpe naza deja awa nazala na ye mpe nakoya kaka une semaine deja toza kaka boye. Papa Rodrigue, est-ce que eza na biloko moko ekolekanaka awa butu mobimba bien bokoyembaka mpe bokolalaka kaka bongo to ndenge ni bovai na bino kaka ti moto ekufi ntongo 5 heures ekoki mamu esili kaka bongo to ndenge nini tomeka mpe koyeba? ezali boye omoni kolala na biso libanda boye ndenge odi otuna yango peut-être na bandaki koloba yango 10 ans depuis na ya awa bamama oyo bayi kokuta ngai bakutangaka na altitude yango ya mabondeli tomikitisa donc oyo ozomona komikitisa ok liboso ya tata nzambe toza eloko te ye nde aleki mawa na ye ndenge tomitia boye ekozala na facilité ayokela biso po ete akokobongolela biso makambo nyonso eza konyokola biso eza konyokola litonga na ye eza konyokola mboka Congo eza konyokola Afrika bayino mobimba. Vous comprenez ça yango wana donc tomesana na eloko wana donc eza eloko moko toza actuel tomesana na yango yo pe ozolaka libanda ndenge ka okuti biso ndenge pa yo oza kolanda omoni eza souffrant charnellement c'est souffrant. On appelle à Moussou Soupé, moi qu'on n'y me koyamelo, quoi les programmes à ma bonne, pour la moka to bonne. C'est Ndengue Wana, Batike la Bisso,
ndenge wana papa Simuki Mbangu ntango azalaki na koya na ye ya liboso koya na ye mami bali ya papa de ngenda biso toyebi na lotendele bato bakotala mabondeli kuna bokenda bozolala libanda bolala na ndako te boke kolibondela eloko moko boye voilà biso tozalaka boye tobondelaka nzambe alobela biso asalela biso po ba réalité oyo kosunga biso kosunga mokili mobimba kosunga lingomba ya tata Simuki Mbangu kosunga bato baza bapasi nguya wana esalela biso yango tometiaka poso oyo tozali mina bonzoto eza pasi c'est souffrant parce que yo ozali yango oza komona tala bamama ndenge balengelemi me bakozala kaka lobi mpe tokozalaka kaka mokolo wana de jour au jour tozalaka kaka voilà c'est ça. Très bien, très bien, très bien, très bien. Papa Audric, sur les akopé sa pasi, toyaki tozana bino, bozana biso. To continuer toujours koya pour essayer comme ndako. Et comme Robin on déjà ndako po toyaka to ngumelaka. Oui. Toyé susu to ngumeli, to koyaka pe susu. Vraiment. Donc c'est un peu ça. Est-ce que quand on a des missions uti koleka obimiseki nzembo moko boye obieti yo moko oza mozwi nzembo est-ce que eza na banzembo oyo mpe bakopesaka bino mpona motivation mpona kozala na kiti litonga bokontinue toujours na mosala ata molimo mosantu mpo ntango na bi molimo mosantu ça veut dire que molimo na ye ekambaka partout bato na ignorance na bango bazalaka nango babi ete molimo atata esalaka susu te kasi molimo wana oyo baza na molimo bayebi ke na molimo wana ekambaka nango bana na ye eza na banzembo oyo bokozwaka ekomotivaka bino to par message na ndenge oyo tata kobongiselaka bino. En tout cas papa Splendeur banzembo eza ebele ndenge kaka outi koyoka ndenge toza koyemba banzembo eza ebele toza banzembo oyo mpe ezalaka oyo eyela biso oyo tosengaka tobondelaka na makasi mpe epesi pasi ekopesa na tata nzambe mawa ndenge tokolelaka par exemple nakopesa nzembo moko okoyoka yango c'est ça non? Oui, oui. Bamama ntango nakoyemba ata mwa couple mibale nakolimbola na lingala. Oui, oui. Papa Simodo utuwa mutu etidilanga mukumakya kwa musu kwambeni satana vanza. Papa Simodo utuwa mutu etidilanga mukumakya kwa musu kwambeni satana vanza. Nani wasema Zulu yentoto Nzambie to munalendo kya kuwa kina wakulu muna tuka muzulu yevanza munalendo kya kuwa kina wakulu muna tuka muzulu yevanza bwabuki walemba nange Nzambie to bwabuki walemba nange Nzambie to munatanga satana pasi bakya solo bakembela kumbwaku munatanga satana pasi bakya solo bakembela kumbwaku tata miru bietodo siamisa tata miru bietodo siamisa masivi monesa pasi bakya solo bakembela kumbwaku masivi monesa pasi bakya
solo bakembela umbwaku. Voilà, eza nzembo libonde elobi boye tata Simo Kimbangu yokela biso ndenge tozali kolela pona konyokwama na munguna satana na mokili. Motuna ekomi wana tata nani asala likolo na lola totuni ye parce na nguya na yo olongolelaka satana na likolo obwaki ye na mokili. Sikoyo nini ezali kozanga yo tata pona kokangela biso satana po ete bapona mbina yo bakumisa nkomo na yo. Na couple ya suka tosengi tata kolisa kondima na biso lakisa makamusi na yo po ete bapona mina yo basepela. Voilà libondeli na biso tobolalaka tobondela ye seye moto akitisa satana mokili eloko nini ezali kozanga mpona kokangela biso ye soki tomikitisi te soki toleli te. Une fois nzembo mosusu nayemba parce que tokende mwa mbangu na lingala tate tale pasi etondi na mokili longola yango kitisa kimia na yo butu pe moi tosengaki epai na yo tata nzambe o nzambe ya mawa. Tokende na refrain nzala maladi kokufa bitumba bitondi na mokili na makambo mosusu ya ndenge na ndenge. Nzambe na biso tata Kimbangu yokela biso mawa ose biso bana na yo tojali kobenga yo. Nzambe na biso tata Kimbangu yokela biso mawa ose biso bana na yo tojali kobenga yo. Tolelaka po esalaka mawa omoni ndenge tovandaka boye papa tolelaka ngai nakondaka mwa biokoyo kutu mwanzo te bandi kozonga muke po banda boye nazozala na zamba te nga vie actuelle nanga nazaka mingi na zamba ata na uta bilanga toke kolona mwa bilanga lakini kufana na zamba pona mimonaka niti nazali te gu wana ezalaka penza te parce que tozo kobelela kaka nguya ya tata Molimo Santo ekitela biso ata na ngai te ata na mwana muke akoyokela ata na mama moko boya koyokela po muke mobi wa kimia yango to mipesa na lolengo oyo papa Splendeur boza komona biso. Charnellement je vous dis bien que c'est souffrant. Omonaki lelo toleni basongo totokisika basongo toli tomeli kafe na basongo au raison de lipa aucun son la moi. Voilà, c'est souffrant mais en tout cas na Molimo tout ça la pepele papa tout ça pepele na Molimo en tout cas et tu oses moi maman boye et c'est moi ça et surtout que tant to senga ka pesa bien oyo ki nzembo pasi toni na mokili yende akolongola yango akitsaki me yango butu pe moi to senga kaka kepai na yo butu yango yo boye azali nzambe ya mawo nzembo na biso papa tolilaka pasi voilà malgré tout ça ni sengo na Molimo parce que tant que sengi toujours il y a des réponses là ça du moins à répondre et loko pepe sa biso kondima to continuer ka ko senga nyoso eza na pasi et pas na biso c'est qu'on connaît ko répondre voilà c'est un peu ça papa Rodrigue nous avons une expérience mingi eza pena bandeko bazali kolanda biso pour ça na bomba bondela na banda ko bazali po biso ki makasi ya mondi mezala toujours na bondeli pour ça na bomba bondela mais bazoko mati baza pena ba souci est-ce que on connaît vraiment na komona présence ya Nzambe papa Rodrigue l'accès biso
ndenge nini mutu aoyi kobelela vraiment nzambe pomoni kobondela mutu na mutu ayebi ndenge akobondelaka non nakobengi na position oyo nakozonga boye nazongisa boye sikoyo mutu vraiment po azwa présence ya nzambe présence spirituelle wana ezala na ye mpe atambola nango bato mosusu baza mpe na mposa batika na bango mabe mais bazomona ndenge te ya kotika mabe bakokende pa ya nani bakose concentre ndenge nini. Ok, Papa Splendeur, motuna na yo ezali malamu mingi na sepele na yango. Ba exemple eza nango sur place oza komona yango. Omoni ndenge nini mutako kosambela, ndenge nini mutako kotika masumu. C'est très facile. Liboso komiyeba na yinu ke nasali ya nzambe. Ok? Tango miyebi. Ndenge na lakisa ki ndenge ya komiyeba. Ndenge nini ozala communion na tata nzambe. D'abord kobosa na nyonso oyo ezali ya mbeba obosani yango. Ndenge napesa bimo exemple na mwamba onaza okende papa nangola nazaka na bozwite nazaka na bozwite nazaki un peu mieux placé. Ok, nazaki un peu mieux placé mais mimona neti aza kokoka mais ce qui à présent na se retrouver ndenge o nazali nakomona eza mwa facile na kosenga na tata nzambe apesenga iya ntango wana mpe nazalaki nanga mondimi ya kombo to bakimbangisa yango la biso mondimi ko voye mpe sa ntango na comprendre nyonso wana na tiki na bosani bisengo nyonso na mitie kaka ndenge mpe naza kolakisa bamama bamitie ndenge mpe kaka naza kolakisa yo po komona eza te ke bato nyonso batia bamoto na bandako na bango te oyo napesa ye exemple pourquoi ça. Très bien. Eza te ke po nzambe ayoka yo otia moto na salon na yo otie bakoni bandi kosambela te, ce n'est pas ça. Moto tozo kolobela mingi osenga nguya tata molimo sante koya ndenge kozala nanu peto. C'est pas kosambela nzambe par un hasard. Nasambela kaka la fois atata nzambe boy ndenge kato yoka kaka. C'est pas ça. Yo moko zala nanu concentré zwa nzoto motema molimo na yo tia yango na nzela ya ikambo na ko senga nazo senga boye tata nanga apesaka ya. C'est ça. Kotika mabeza décision. Très bien. Vous décidez puis vous laissez. Isoni soyo. Na bité ke nazana mabete. Inge je sais que décision ya kolanda kolo yesu. Oui. Tika mabebe. Décision ya ngwana. Oui. OK. Eza te ke ngai ndwaza na lobike yo ngana komi centre te. Mabe ezali na ngai. Mais moi est comme un peu apaisé. C'est na habité né na zaboye. Bon, na kenokolo na lulani. Fokuna na uta na zo na litomba te. Na zo elokote. Omoni na se décida. To luka basi ya qualité de qualité. So on a vérifié et le les gars qui perdent. Tu vas foutre au moins salé, il faut que tu pèses Madeleine, on pèse Jeanne, on pèse Marie, on pèse Alphonsine. On se doit pas jeter à zéro. Il y a un pèse Alphonsine, à l'ambition sur le à quelque côté que là Jean. Mais il y a beaucoup de pèse à vie. On a tout perdu. OK. Vous comprenez ça? Très bien. Donc pour oser la communauté tanzambe kotika nyonso bosana nyonso mona keza malamu pona ngai tika yango kaka ndenge biso mona biso boy à part peut-être kolia tunazo po kolia hein libumunde mais le reste omoni tout mais ça non mais on connaît que tout ça ba tumbele il faut to mi bongisa to zaka soki ndenge nini mais nyonso les ala on tina te le pomoto au pondela oza on dirait que tata nzambe ko se simplifier les bref communiquer ça. Voilà. Comme qui dit ça, il est kinyaso. Bandi kubanda frère mbango télévision. Tozana nzambe na kati na Afrika, tozana nzambe na kati na Congo, tozana nzambe na kati ya mokili. Eko sengela biso banso. Tokende. Toluka monene na ye a orienter biso. Nzambe ngonani ye wande papa simoki mbango kiangani muri mo centre. Tant tolobaka ngo tokomi bomba kate, tope tokobomba kate. Polika mwata ngokoma koloba te keno ba yebisa ngai te tozali koloba ko belela butu moi likambo yango ezali nango kaka bongo papa Rodrigue biso mobembo na biso ekomi nango na suka ekomi vraiment na suka mais ezali ya suka te tokoya kaka awa mwa une semaine tosali tozali kozonga
message ya bino suka ezali nini na ndenge bokozalaka awa na ndenge Afrika kimbango télévision et se sacrifier pe et comment na kiti ditunga maloba na bino suka mbuta nakomba tata mwana Pilimo Santo, papa Splendeur mwana bakoko na papa Enoki mwana mboka. D'abord nazongisi merci na Afrika Kimbangu TV oyo ezali chaîne oyo ezako se sacrifier pour bosolo ya tata Simon Kimbangu oyo kundama na niveau awa. Kinshasa ti awa il faut 500 km. C'est 500 km. Au plus. Mais bino bolongwe kuna boye na bonzoto eloko ezate na molimo na yebike tata Simon Kimbangu oyo biso kosambelaka akotia epai na bino apesa bino ngolu mapamboli bo continuer kosala mosala oyo po bokoyaka lisusu tala totindi bino transporte eloko te bolongwe na bino kaka na kibino moko boye ti awa bokundola bobanda kofongola koli oyo ekangama awa obobandi kofongola songe moko mwa songe wana bande komusu pe bakoyoka solo ya songe ya koli wana ya tata Simon Kimbangu ya kanga liboke o ezali o biso to kokengelaka o to kolalelaka boye libanda maluba nanga ya suka na kopesa na bande ko banso baza kolanda biso bandimi ya tata Simon Kimbangu o bazali na kati na ba bazali banda bambuta ya lingomba bande ko banso tozonga toluka molimo kati na molimo kuna to kundula makambo manso o mezali important makotia kimia mokimo bimba pona pasi na biso ndenge to kozala kawa mwana mboka yo zali présent omuni ele ona olakso ezate mabota na mabota bakoya awa koluka ngai nzambe Yango pasi